Le grand collaborateur Christophe Songo, la Kafia Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angel Loué, la mignonne. Et soyez surtout s'abonner, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et allez ma mon affaire, pas ton bandima. Madia Star TV, Zamba dans le diable. Je ne regarde pas mes papiers, ma bataille, s'abonner. Bonjour famille, na écoutez le bino na pesi bino mbote na comment na yezu ticket en samba lola. Asa la bise subola na mukola lelo. Babi bande ko na ngai lelo ezande lelo voilà. Tolobaka comme habitude. Ay bika dali mutaska na kata mabia star TV ko na vidéo nde ko na nga. Kobosa na te o s'abonner, o like, o tsa commentaire na bino e ko sala biso bien makas mingi. Oye zali emisyon ya biso bako Angola. Tana bako Angola bande kona ngeni ba Kongola ya biso. Na angamu na waproza vizwa. Bala babongwe, boko panga tulipa na aksa. Voilà. Biso to zali moto moko. Babi na kata mabia star tiva ndi kona ngato sala ka nyonso. Sof bakite ba mesen to zali interese na ngote. E loko nyonso to zali na komite na biso. Pukwa pato ya kula aksa ngo. Na bande kuna nga na ba mure na ba mure zi nga balinga toujours la star. Yo bande kuna mbete mne li bakute. Oh la star o te video o poin non. Na kata mabi ya star tif na zo repete on li susu. Eh? To lo baga nuance. Sauf ba kitse ba mensande. Ya on toze interese na on te voila. Babi vina pesi merci mi. Babi na Christopher song la ba song. Babi Mobali moko a bien na kata London. Voilà. Babi so na ke na gauche na droite. Babi yi e mani dola. Babi mobali a tay S. Voilà na kata London. Bo potan na mo. Voilà. Babi bande konan. Ope lingi li banga bande konan. Ngay kontete touche mabi a Star TV. Di mera telefon nan gezali WhatsApp. Pourquoi pota boko li banga. Soza na mwane loko na yo. Voilà. Eken da ra bo na. Obo li banga nan denge mo a bien. Bande konan. To esu kolo ba sou makamuso. Kena komite na biso bande konan. Kane na lbaka ke sou na pelisi kamera na ngay nge lbake. E loko mou kwe sou na komite na biso. Ya omo ni toyo kolobe la. Ya omo bande kou na ngay toyo kolobe la. Ma kambo zo rene na komite na biso. Pon andre na biso Karine Mokonde la baron. Je te salue. Voilà. Babi bande kou na ngay. Bande kwa Karine Mokonde babi ba tombo. Ki sou ba tombo ki ba tombo bande kou na ngay. Yo si saka ma kambo na zo loba. Ko kata video toyo ka ba audio. Balobi Karine avanda ki. Calme. Karine a badan souko finga li soute. Karine a tire ko finga ou li ka na rezo soso. A osa na makam na yende nge zala akaka. A koma yoko la baba. Mena minito bande kona e pop wabi ke non bakati Karine singa lo lemo. Na minito bande kona nga Karine a zali sou baba te. Karine a koma ou loba. E ngele baki o a te li baya. Karine pe mo konti a koyo rose. Karine mo konti pe a koyo ko chile li baya. Bado babo nga e. Fala bo kopran toujou pa na aksa. Pa maten zan anzela mi na mounen bande kona nga. Yo te bande kona nga baya Karine mo konti wabi ke non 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 non. E koyo ko le kabo ete. Bozo finga Karine Mokonde mingi. Do batini mesaje pa ya Mama Kongo. Batini mesaje pa ya Gloro Lang. Batini mesaje pa. Babi bandekonanga. Ole kena lo bami bandekonanga. Bino mo boyo kaba ojo ya soma.
oyo grande sœur Karim Mokonzi yemo ko lobi na kata mabi ya Star TV ba lobi bande ka Karim Mokonzi bande ko na bazala su baba bate ba kati bango singa lo lemo ningo ba ke ba kum na bango ko loba ehn ba bi atakele ki na bango Karim Mokonzi ba ko ya pe ba ko loba ehn ba li ba ngala ba tele mi voilà na ndenga mabete bande ko na ngabi so to la na boke bi nyo so to bande bande tina suka bo bande ko partager vidéo bo emi et ça na ngabi bien makasi mi to landa. Moi c'est Moko, à San Abino na Londres, mais bien à qu'est-ce qui souba ou bas, ce qui souba ou bas. N'ayez qu'à correspondre moi sur un azap et d'un qui zengi, qui zoba sien, qui mongolou sien, n'a évité n'a l'oubali colonne à mon lissou, ce qui mongolou sien. Gabien à la baquet, c'est Nicolas Boquet, c'est qui mongolou, si on y va la mongol. Tala ma maman wane. Il faut mon appel à la mongol mental. Maman souba ou bas, ceux qui souba ou banga, n'a eu répondre au pona Karine. Yo, ça vous masse mongolicien. De moza et longi ma bé. Oza, ceux qui le colle lima moukwa bima, ceux qui n'amboka bateke, ceux qui wapi. Talabando, qui a sa maï babimi babandi ko manifeste ba benga ba mou ba youtubez. Sony ba youtubez à l'icola 50 ans, ba youtubez à l'icola 40 ans. Bazo baba youtube zo moni bino boza pe na ba mamo boye bazo ba si ba ki zengi si ba mongolesien ya ba youtube zo boye ko komi sa biso nyonso basi ya poto ba youtube zi likolo ya bazo ba si na bino ba ki zengi si na bino ba ki mongolesien na bino boye ko komi sa ba youtube zi bazo baba mama poto ba l'échec ba imbécile ya ba mama ba numéro 000 ba bande des idiotes. Ma bande de vauriens, ma bande négative, bazoba. Tala ndenga fanda kana kiti, azalo kwe loko moko li bange kangami, bazo linga ba panza, mezo résisté. Ewolo. Zoba ya mwasi. Bina mwona la Karina mwonani, li voilà. Papa, mwona ke nani? Nye, obino bo kota kana ba toilette, na bino bo sumbaka. Donc ye, bango bazana droit ya kufinga ye. Il y a droit de réponse à tes toits, ça qui binot. Et comme il m'a camboué, banga la balamouki. Le quoi binou boué qui n'a bandi de groupe, bakongo. Mon de beaucoup de tribalisme na YouTube. Il faut boué bango binou bazo, bakongo, batolobi, bakongo, n'y sauté pour bisou, n'y sauté pour la famille, n'y sauté pour bakongo, zali. Binou bazo, bakongo, abali, chèque, ba villageoise, yaba maman. Pour mon de baby sit beaucoup de tribalisme, hein. Pourquoi si YouTube na tribalisme mais bon niveau quand c'est sur Angola tout ça bas zoba na bino bas mongolicien bas zobacien bas qui zengicien afin d'appeler na kitine na so na souapé moi na l'équipe oui na yoka zoba et moi si au baoba na Londres zoloba eh Karine il fallait bas singaï poye zoba on a musu soka za mongala y a un bangalo ming bas sala bas mélange bélé na kati na bamo. Tala ka mutaluba de jande re sa bino mwana mwasi ya mnenu nde mwana loko lima aloba ke koko na botama na nanziete a kufi imbécile no zoba yo ebi valère ya tata Karine wana mukunzi yo ebi valère ya tata Karine yo na loba nanu onga na yebi na kota na na koko Karine chombete na kote lona na itake ngai na zo loba no na mungala mbuza yo ebi valère ya mukunzi zoba ya mwasi baoba o nyama basi mwa ya na potolo kwa babuwa kwa bangolo kwa bandoki ndeye ba ya kaya na vio bakuye na nzela bandoki fo mwona basi mwa baso bundi saka basi ya mitema ya kitoko fo mwona baso bundi saka basi ya kitoko mwa mwona bana bangala ndeye basa kitoko te baso dule kaka abino iza jalousien mutezo bu mabino ki jalousien mongolisien ya matala zoba mwasu ya mongoli ya fandi mukolo akala mikuwe kuba suba oba otele wow. Mofinga Karine oluba bozo kata soni te ba mama mikolo bofandele mwana muke bandoki kindoki na bino bimi ibokuwe likola vion bwasu na pouvoir te e komi soko tan Karine na elevation bomani elevation ndenge swaka ya suibi note elevation ya Karine mokozi e swabino bando kibo mwandi so bangala to ramite mama belo kwa bino ba ye na tribalisme na kacha YouTube tala ba kongwa ya bamboka sie ba ye na tribalisme na kacha YouTube ba kongwa ya bamboka sie ba kizengi sie ba mongolisien ba ye na YouTube boka se bangala ba bazuba bo mwandi magaline nga beti bino 45 hein bo mwandi nga beti bino hein boka se ka okeno bumandi kone mungala
Et puis Karina, on a tout nana au bino. Problème, on y est ça. Magali tindra ça, na tia zolo bango yimoko. Aye bien, on bien na motema na. Et ça, le quoi zolo nga qui est ça les loups, moko aye bien loup quoi qui est ça là. Et là, on est fêté. A timba tia zamo a mungalat. Iye moko alo bien, on a kenda kufunda Karina. Yo makambo avuka na ibisakai. Aye bisakai ke makambo. Et ça, on makambo bako kani la mutute. Et ça, on makambo bako kani na balo baka kai. So finga kai tika, so epo vezali tika. Karina au bino boso moné na ni bede bede bos sakalane. Yuma na bino karat. Bazo, basye ba ki zengi, se ba mongoli, se ba zo, ba ba vilaine femme ibi tout la. Ba femme sans mari, ba femme sans homme. Ba les chèques, ba les dernières de la classe, ba les dernières de YouTube. Au moins de boye dernière na YouTube, hein. Au moins de boye, boye binde ba saye la ra YouTube. Te bo koti si ba na mikye na confusion. Bo koti si en na kata ba jeune fille à YouTube. Bino ba mama mikolo. Bazo baba maman rebo édiqué bana boye ko baby sa bana boye ko koti sa trouble. Oui, c'est normal papa wana a sala ke mission oyo ba sala na papa papa na biso mo sai na nzambe Jerry Fongi a benga ki bino abibu sa ba kuluna de la presse. Moi je le confirme encore, vous êtes des coulounaises. Ba maman ba ki zo ba sia ba ki zengisien ba mongolisien ba vilensien bazo baba ki zengia ba maman. Bokoti si trouble na bana mike molimo na bino a en bo tuna na poto ba leche ka poto bokomi na omo tema mabe na bana ba tamike ba mo bazan zambo asala ki mokile nzambe mutatne tan ba tia ki bino ba leche ki ba les dernières ba bitula ba ndumba poto ba mo bato ba tinda ki bino bo mene ba vibo mene le lobo zui komo na ngo 1 plus 1 na bino égal 0 égal échec égal motema mabe égal ranking. Bando qui a YouTube, bota la ba maman et ba yeba les dernières de la classe bando qui a YouTube, ba ki zengisi a YouTube, bota la ba zo ba YouTube, ben bessil na bino, boka sa karina ngwa zanga bandeko, boka sa karina ngwa boko zwe, bo tia embeli, biso ba ngala tozo tala, biso ba zaywaz tozo tala, bo moni karina ngwa nani. Bo simbe la mbeli wana ba huando bazo bomba bazo bomba ba tuna kongote. Bo simbe la ba usope na bo zape na ba belumbe sese. Bo kote la pena ba huande bo keno bomba ba fami yoso ba huandezit. Karini nebo ni mbo komise huandez. Bazo baba komplekse. Mwana ana so panike bino. Il fwa soka leki bo panike bo zwi. Bino bo finga kaye. Eske ya komplinak. A lobak. Omoni ya bo kanisa ki baba lobakate. Baba to katye lo loye mounan ko. Biso mwo ba yana yeto yeto lobi yo. Charisme osa nango danze osa déjà oleki bango eza yo mais to eka na sizo to eko kato lolemu système mikolo to kati Karine lolemu to kati baba na biso bomone la ki lolemu sko azo luba omoni ya babi baba soka lubi maluba babe ya ka deux fois donc azo gagner bino azo prier bino bazoba na lamuke bino pe na amwa si na sala ko na kota amsala 7h mais na lamuke bino 5h pona lobe la bino boka sa Karine ngona bino bo moni biso bangala manani ba yuma na bino mikolo eza iso na iso biso pe ba mbuza to lobi mbai ma mwana mama iso na iso tozo leka bandoki ba ina ndiwa balia ndiwa balia dembe bandoki bokaisa karinya zanga batu bokaisa ta zanga ba yaya bazo baba poule raté ba poule expiré tala ba soso expiré o bani ba swan sabana bangala ba foot ba soso roti ba foot soso fresh o tozo bimana chasse bazo baba les chèques tala yo loko soki baoba soki baoba tala esto mama Sylvia singakio malgré les lopa palanga ni na yake tali bisote o zape ana loquette te o moni yo tala ka partir loquette no ozalo kwa libanga moi si asanga senti ma basi ba opesa mibali nervosité na mbetu soka mobala e pembeni na zwi nervosité kimi ale boyena pofani sikiti komba Karine tazotina bino ba mibali ba yoka bino solo Karine tazotina mibali na bino ba mona bino ba vilain ba mona bino ba fomomi ba mona bino ba lekela tango Karine tazotina bino boni boiko boni bo zo buzo bala bino kanda la bino bo pakola on pa Karine botika mwana ba tranquille e botika Karine na liberté bo pese freedom oyo ki ba zo baba mama. Ben intellectuel na bino oboye ko la classe on bo kota ki ya buzoba yo fa na YouTube na kit pona olobe la kombo il est très bo si bo mona makamba bon et sala ma bo bengi Karine il est très mais il est très au pile bino na mayele na sagesse bo monya ya on ba lobi nzamba lobi vomie la sagesse que l'intelligence bo moni sagesse ne zo pile na mutu a mwana mwana mukia simbi ka ina bika o pesa bino mama na leçon le Karine le ka pesa bango leçon bo ki babi bakati Karine sko singa lolemo. Loko a Karine ba rolo bato bande konanga a Karine tsukoyo a bandisko koloba to yuka akaba odio a somo yaya
andeza koyinda so beza koyinda eza kuna ndeko na emede ya video par no, bonjour ma bia star na yeli susu bale cheka YouTube bale dernière à YouTube ba maman ba yena YouTube lokwa ba sutu ke li YouTube bazoba tala be lève à Karina YouTube. Dans la belle lève, vous avez les sons, mais vous avez les sons. Vous avez les sons, mais vous avez les sons attentifs. Vous avez les sons sévères pour comprendre YouTube. Vous avez les sons dans la faute. Tant que vous avez les sons, vous avez les sons. Vous avez les sons. Vous avez yo, imbécile à Pingui, la qui zengi, mongol, tale longi, elongi ma be. Vous avez des voix en Zambiranga. Moni Karine, na fanda ki nanganga ya na yo, yo comme ça, youtubeze. Karine nga yano na fanda ki na ngai omoni ndengo ko komisa nga youtubez oyo ko kotisa nga na mulongo ya bisoni so ba mama ba zobasi ya poto na fanda ki Karine mukonzi nga yana yo mwasi na fanda ki na ngai oyo ko komisa nga youtubez Karine pwani ozo sala biso boye ko pwani ozo sala biso boye ya yasko youtubez amupo pesa biso ko ne man nani noela madinga ba pesa ki obia na na yano mususu arieti ka jinga yo yo njo ko kosi biso balusi kae. Tande mo komisi biso mabuma na kati ya YouTube Karine Mokonzi. Karine Mokonzi tande mo komisi biso mbuku komisi biso ba zobasienne ba mongolisienne ba vilainesienne Karine Mokonzi komisi biso bo biso ba yano mikolo ba mama no na kati pe bazawana ba koko no pe ba pingira bazawana ba mongola famille pe lokwa pe ba ba oya zaka na Londres. C'est normal, naïba comme on était pour la coca à ta côté, la comme on a bien la voilà. Talanam tout bandanan. Yo, maman Congo yaka, tia photo passeport on a eu. Pingila yaka, tia photo passeport, nous postes comme Mikolo, tous voilà, bassignon soit bas. Kongwa ba mbuka tiye, ya binlogi mabeto, ba mbaba foto na ba mwoni boswa YouTube. Devoa rezaka mikolo, to kanisa ba foto passeport, ya ba kulu na nyoso. Avo ba ndemisi operasyon, kanisa ba foto passeport, ba kulu na nyoso, tiya ba mwoni boso. Omo na neba za binlogi mabe, binlogi mabe, binlogi vwema mabe, ya mabe, ya mabe. Na zwi nan o zoba ya mama o ya mkolo, o ya yeba naka agite, na yeba atena pese ranje nini. Dans ce na bandi dans ce na mawana ko pese ba 48 ans ti ba 50 et quelques ade aya ya mama Congo le kali boso te ya ma pese biso ko mwana o pese le songa na nda ko Karine bien ngaza mama YouTube za zoba zoba te ponga zo ko mwana bia baki ya ya ko benge mama Congo te a merite ko za mama Congo te mama Congo za lo ko ba bino ya za mama kimpi mutu esala ka te ya ya na benga ki demission te na botsa ni na ekolo ba oleki kombone mama Congo mwana lobite ya ya za mama kimpi mama kizengi sien za mama kizuba sien mama mongoli sien mama Congo yo le ka na tia photo passeport na yo mama kizengi sien tia vraiment photo passeport au moins ya tokomo retirer ba photo passeport aba la bangala na groupe na mino parce que to moni non bato kitoko ba ko sangala na binote. Tout le baba, quand on parle de Bangala, va jouer Bangala. Et ça, c'est mon gars, mon lila, les qui. Gaya, nanga, azali, mon tete la. Gaya, nanga, jodion gonde. Les nara carignon, yo, pour ma bagoso, pète, ma robane. Gatata, nangaï, azali, mon combo ya, ce qui wapi. Zoba, tala, il loco, yo. Ya moano, babengi, ce qui oulangi, oulangi. Mutupenda zanga kana nge tai na ezanga position bocha ka glory ana telma ndenge kaka tai kubana mapeka tina sa makulu tina ilungi zanga position don forma mututo ebakate ilungi ya mututo ebakate faso mututo ebakate kaka ndei mwana lubi meme na sa makulu ne mai kauka eloko glory a inspiré ebima mu pepe pendant kwa balon bazu ba tie tonga fui ebimi mu pepe yoko lo bana Karine yo pena glory a ulangi yoko lo bana Karine. Osa l'échec de la classe. Moi, je suis en Angola. Tu finis à la bêtise.
Poto to kwe ko finga ba bêtise, poto kola d'abord na banda ko ba parents na biso to kola na musuni to kola na fou to kola na loso to kola na mili ki to melagati na butu. Donc tant o ya ba rancune wana. To za la ngote ya ko finga ba ba bêtise to ya ka ndeko lobela bino vérité. Ta la mutu ko gloire, la fois mon la ka mwana moko akoli no na banda ko ata 50. Ko kola na ko ta ka fois ma gloire online. Aza ko ba no lelo na fanda ke pa oyo. Lobi na fanda ke pa oyo. Fimo ko sa position. Na YouTube a yo. Yo no ko ekeko a gloria. O bimisa biso ba mama combien? Complexe ya mwana. So amunika mama mwaza la poto. Yende mama nanga. Yende mama nanga. Yende ya ya nanga. Yende noko nanga. Omoni ya moni mutu. Eh? So ma be bilongi vwema ma be ya ma be ya ma be. Na zwinan o zoba ya mama o ya mu. Kolo. O ya yeba nanga agite. Na yeba ate na pese nga jenini. Nansuye nan na bandi, nansuye nan mawana ko, pese ba 48 ans, ti ba 50 kel. Gade aya, ya mama Kongo, le ka di boso. Te, ya ma, pekse ya biso ko, mwana o pesa le. So, nga landa akura Karim bien. Nga za mama YouTube za zoba zoba, te po nga zwa akura mwana bien. Baki, ya ya, ko benge mama Kongo, te, amerite ko za mama Kongo, te mama Kongo za lo kwa babino. Ya za mama Kimpi, mutwe sala gate ya ya. Nga na benga ki demisyon te, na bosa ni na ekolo ba oleki. Kumbone mama Kongo, mwana lubi te ya ya. Za mama Kimpi, mama Kizengi sien. Aza mama Kizoba sien, mama Mongoli sien. Mama Kongo yo leka na tia foto paspa ona yo. Mama Kizengi sien. Tia vraiment photo passeport. Au moins, il y a trop mou retiré ma photo passeport à bas la bangala na groupe na bino parce que tout moni non. Bata kito ko bako sangala na binote. To lo babata quand on parle de bangala ba vwe bangala. Ezate mongala mou le la le ki. Ngaya ananga azali moun tetela. Ngaya ananga jojo ngonda. Lek na ka karinyo yo. Bo ma bango so pekse bango bane. Ngata tala ngayi azali mou kongo ya. Soki wapi. Zoba, tala iloko yo, ya mwano babengi soki olangi, olangi, mutu penda zanga, ka ndenge tayi na ye zanga position, bo chaka glory anatelema, ndenge kaka tayi kubanda mapeka, tina sama kulu, tina ilongi ya zanga position, do forma mutu toye bakate, ilongi ya mutu toye bakate, faswa mutu toye bakate, kaka ndenge mwana lubi, mem na sama kulu, ne maika uka. Et loco gloria espiré et bima mou pepe pendant quoi ballon ma zuba tchè tonga foui et bimi mou pepe yo kolo bana karine yo pendant gloria ou lang yo kolo bana karine osa l'échec de la classe moi m'sa bangala to finga babétiste poto to koui ko finga babétiste poto kola d'abord na banda kwa parent na biso to kola na moussouni to kola na fou to kola na loso to kola na mili ki to melagati na boutou donc tant ou ya ba rankine wana. Toza la ngote ya kufinga batu babetis tu ya kande ko lobela bino verite. Ta la mutu lo kwa gloria. La kifo mwana ka mwana mwana koli nona banda kwa ta 50. Kokola na kota ka fwa ma gloria olani. Aza yo kwa bano lelo na fanda ke pa oyu. Lobi na fanda ke pa oyu. Fimo ko sa position. Na YouTube wa yo. Yo no kwe ke kwa gloria. Obivisa yu biso ba mama kombien. Komplekse ya mwana. So amunika mama mwaza la poto. Yende mama nanga. Yende mama nanga. Yende ya ya nanga. Yende no konanga. Omoni ya moni mutu ya. So zobe le kimi omoni. Nami bali baboti sa ozoye baba ngote. Neporte kwa tale loko mubali ya kimi. Mubali azoye ya baki na grese. Kuna mbongo telma. Azo finase mubali mwaba mbongo. So ateki mwa chenete ya peti mubali mbongo. Mubali azo talaka ilongi ya zoba. Ona omoni limo toni. Mwa mbali anazo sala ba koshmar. Azo sala ba koshmar. Ti a kokite ba ye ko ya ti na kata ba koti ka lo mwamba la nabi. Mission la ge koki palangana. Omwende ba palangani ye. Omwende mo ba nenga palangani ye. Omwende o komi na trouble. Omwende yo. E loko e salo jalousie pa Karim. Ose shake. Omwende kotula e glorio lang. Omwende kotula nonde mte komi so mechansite. Mechansite o komi na mweza kotula le dernier de la classe. Le shake ya ba momi. Osa vraiment vilaine moi la mouki osa soye soye disant moi la mouki na disant ma maman mikolo ku tout le kio na ki toko gloria comment kosa vilaine boyaya comment kosa vilaine moni yo devo apaya na pesu yo so ki yo gloria o langi na ebite eto zela ka mobali ono baka loko abino mosala na abino ba jen na YouTube oyo mobali moko penza ya loko a papa evi oya ya pa la biso na famille a pesa pena matanga. Soki yo glory langi ba yepe na ma pese lo masanga bo e katuka
nandimi na ngate lo bibi no mo ba kongo ambo ba kaba mangala na bino ekatuka mama kingani mama kifuata ekatuka so yo pe na mobali ayo pese lo masanga ya gloria ta la fia et tout la fia bima mo pepe kaka yemo ko biloba yo so mona kari kari na so abimi na en tout cas que notre papa nous pardonne c'est mieux qu'il n'a pas son papa limbisa Karine me bande ba sala ke chantage yo so mona Karine na sala mbali chantage ke nga wa zaimba na wa zaimba bon mona te ke mwana ana alekela bino ka so abimi na mobali mutalikana YouTube aka expliquer vi o na zaraka mobali na ye o azaraka ndoki o azaraka bo ko si bon mona ya sala ngo mais yo numéro 0 et tout la gloire au lag kaka yo pe azaka mobali nanga ya azaka mobali nanga. Est-ce que vous avez un musicien qui ne peut pas faire des cas en disant la télé, faire des cola, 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 Zoba, vilaine, t'as un nom sur l'ata. Oui, parce que c'est qui ça, c'est maman pour toi. Bah, c'est caca, et n'a pas de groupe là, ou évite, au Pessim Congo, Gloria, bah, tongu, au moins il y a un groupe à bas Congo, au Pessim Congo, au moins de bas singa, qui en a homme, sous un abadi, lima mon à la terre. Oya sumba la mbetu wana. Oya sumbe la mubali na mbetu. Umwenda nga singa kayo wa. Ukukaa kolubana ye. Mutukuta mwona nakate lima ya mida. Umwenda nga singa kiyo. Lima ya mida. Umwenda nga singa kiyo. Lima wana mido. Umwenda nga singa kiyo ye muta sumba. Ye kutule denya sumba ti na mbetu. Sumbe la mubali. Mwasi pendali babe. Mwasi ya ndoki. Ope ya balubaka. Mwasi ya sumba kala mbetu. Ndoki. Moi si asuba kalambe tu no kiwa bilembo banduki omoni eh nika singa ka olobaka te do muto yo ka olobela nde Karine te oya ka olobela Karine nika ko olobela te oya ka ne ko benda lupemba omona nde sans Karine ya pa la vie na YouTube sans Karine ya pa la vie YouTube eza ya kokufa eza ya kozika biso pe to lobi eh leki petite sœur condition to pesi o kaka moko po ya loba nini ba yaya na yoki la bino, ba mama nanga na yoki la bino, ba fan nanga na yoki la bino. Ma kila nanga pe na yoki la bino. Tobi kaka, iloko to pesi yo, devwa yo pesa bon kaka. Ale, ete la lumière, YouTube ezo kangama. Ete la YouTube, eh? Ferme la YouTube, eh? Close YouTube. Anaye batana ki latena lubako. Na lingala babine kangani YouTube, eh? Karine, kangani YouTube. Yo ibe moto ako kanga YouTube. Ava yo kende libala na yo penza Karine, kangani YouTube. Ngaye anona koloba na yo. Karine, ava yo kende koto epai na papa evi. Kanga YouTube na yo, kende na yango na sake na yo. Yo koki kotika la bale denia ba mama poto te ba YouTube ze revolto e ba dimi na aja 45 kati likolo YouTube. Omoni ndenge ba iko koti sa kuluna na YouTube ete Karine. Kanga YouTube. Po biro bo sali la ki YouTube. Yo sali la ki yamona lorengo bango bako sali la ngote na vite sa lokoso. Basomba saki. Basomba sapato alu vito. Basomba vivi se lura. Na kombo na yo. Kanga ni YouTube mwano yo. Kanga ni YouTube. E. Ba mama ba ki zengisye. Ba zobasye yo. Ba idiotisye. Ba mongolisien, bilongi ma be lokola mitema na bango, banzoto e kangama lokola mabanga kayu e ko panzana te. Bandoki, bazo, balekela tango, bambeto e koma bango malili. Nani akolala na bino? Mobali nini akondima bino? Bolingi bokomi sakarine, marine nui na bino? Dala bandoki ya mama moyo, dala bakizengisi ya mama moyo. Bazwi ma boma na YouTube. Tala o mususu ndoki o mususu wa mwashi oyu. O na benga ka serpa, kobra, pingira. Ozo mwona bazwi peda ba deshe ya salite ya basi nyoso wa baza iba latisie. Tala moto soka koloba kubina kingwe kubino kumwona penda elima nda koloba. Aebi ata Karine te, ali ata na mwana te, soki afandi Karine. Tala ndenga tuna kaba tuna emisyon. Soki ba pesi yebe kumbwa Karine ba yesplike. Wana tuni. Ezana kibongo. Ezana kibongo. Oyebi ata motote. Oyebi kebino boya penda. Ba kurajeze. Boyi penda nde ba kurajeze na kumbwa mwano. Omoni ye. Biso tuto komi ba YouTube ze. Omoni.
nga mama na sala kana biro bo komi singa youtube zeri kola ko defendre moto bino bo kolinga bo pendre bo buma o bo ko buma nani mwana nani ya mokonzi imao taraba zoba oyu taraba zoba o bo kanisi bo ko bomela biso kaina biso toko talabu biso bayane toko talabu bomoni nde magali ya beti bino 45 bomoni bomoni nde sali et puis poto pesa bino lisusu passe Bokomona, Bokomona ba surprise kaka na fete ya Karine ya ba musicien te. Bokomona pe ba surprise ba youtubeurs oboliaki na bango botongaki na bango. To Mama Fuati, Mama Kimpi. Oui, mais Kenza Melanga na comprendre te moi si ou penza ba tunde ba zoyo kile. Zo ba moko bwelole mukile. Moi si, tu restes scandaleux. Tu veux que tu sois venu. Tu as même le lobe. Oui, mais tu as dit que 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 Mama Kimpi, yo ke oloba magali ya mote mama be uno, na prefere mote mama be magali ke ya yo, yo zape na mote mama be, ndo ki azwate na vie jalouse, mama jalouse, mama jalouse, mama sale la même cousine na ye mote mama be, a tortira cousine na ye nanda kwa mama na yo, nzama eleva cousine na omoni ya, ko zwate na vie omoni ko rate, okoma ko klemeka partout yo moko, e je se intelligent. Je suis intelligent. T'as la lolé mon kilo, lolé mon dire pâte ya kipuka kuanga. Badinga basa la kuanga, mais pâte raté, badi kipuka ane ko sala ta kuanga moko ya biente. Lolé mon kilo, kingo kilo, longi kilo, batoko lo kilo, nyoso kilo, basi moi misu, batie misu, kwa mpuku wa zamba. T'as la basi la mwona yena gloro lani, on dire babota ma tata moko, mama moko, musopo moko. Batwa bilogi ma be. Basi ya bilongi mabe mite mama de mama e mama e. Yo que loco. Basi ya bilongi migugu mite mama be mama o. Basi bazwata na vi barata mite maliku. E India wae, bandu kuna bo partage video bo eme, please bo yo ka matere za, yo ke loko. Ba yiba grand tira Karine, ba kati ba honlo lemo, vedi ki baza su ba baba te, bo landa. Kundu mama basi mi bali bakima bango na poto mama basi ya solo ya libobi mite mama be mama basi ya mite mama be bilongi mabe ba mama mikolo ba wanga na age ba mama mikolo bo fandeli mwana mukie innocente bolingo sasa mwana ba mama Kongo arrête. Arrête blablabla blablabla, arrêtez. Tolini ton mono qui est en Belgique, hein. Tolini ton ose la convocation à Karine, ok? Tika pieta, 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 on est fatigué de blablabla, bla, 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 nanani, nanana, nanini, nanana, nanani, nanana, on est fatigué. Ton ose la yo sa l'action, ok? Ton ose la yo sa l'ambon en internet na sima Karine, po bino, mi bali, mo bali no, yo pena mama kongo na diande ozana, oza pena yo mo consciente ko, oye bien mo bali mo kota obini selo ata di ero apa ma peso beta gazo kade long mabe non ozabu kaka na li babe ni sumo yo zana mwena mzoto ka nere longi kangama nzoto kangama kingwe kangama yo oko tika ya kako zuata di ero ya mo bali mo kote yango fo vivre na sima mwana yango fo vivre na sima internet yango san karine osomba kaleson deni osomba soutien deni tala kaka. Moi, si mon cousin, moi, la même Nanda, qu'on est sur ma place au Soaka, mon qui, ils ont reflété le quoi, Nda, quoi, bas sur ma salle, ma film est d'horaire. T'as les loups, yo, fallait encore qu'il y ait un quoi, plaît, été, quoi, plaît, place, ma salle, ma film est d'horaire. Bah, on se voit, qui toque, ou yaya. Bah, qu'on se voit, moi, le frère, bah, vous faites, ma salle, ma film est d'horaire. Bah, exorcisme. Bah, qu'on se voit, yo, qui toque, comme ma maman, qu'on a encore sauté. Côté, on a, au moins, bon, mon moussa, dans toi, Karine. À plat, il a, mais quand on a, qu'on compte sa demande, hein, le bas. Nalina ko malanga actrice ya ba film d'horreur. Et lori ba be moi c'est mon que le quoi ba film exorcisme. Bando ki a YouTube. Ba eko baby sa YouTube.
Taba mamo yo ebando ki a YouTube. Taba jalouse a YouTube. Taba sorcière a YouTube. Bando ki ba yoko koti sa rancune. Ba yoko koti sa tribalisme. Ba Congo na YouTube. Ba kaisa yoko ko sakane la biso ba ngala. Totali bino tito yoko reagir bo moni hein. Bo fay na ba hein. Moumane to fan disi bino na ba hein. Bando ki. Ba tata fouati, ba mama fouati, ba noko fouati, ba cousine fouati. Bando ki ta po ba sale loko fo ba kosana. Aye na tela fini ye. Yo mamo yo, boate, koka, kisimbi, boena boye. Apwe nyam ta bozanga men, bozanga position. Bomo na karine ya lokuta loko abino. Bomo na karine ba bez, ne fwa sala ba bez, mo ya bozo ba ya saite bino bo sala. Loko abato wa opa kola na nye. Bomo ba bez bo sala. Loko abato wa osa di pata nye, pako langa nye, pako la enye, pako langa nye, lelo pako la enye, lobi pako langa nye. Bazo baba zoate na vi ba rata vi ba mongol ici ba mongol internet opération montia ba photo passe pas on a bino omoni et to bandika na oya yo omoni ka moto peli o komika o tie na titre no monka ne lumino de pesa moto zo pela ka ne mo tie ka moto peli ka lumino pesa pela ba matikimbi zo ba mwasi mwasi lumba be mwasi zoate na vi nyama omoni ndengo yo pena na ebite ya nzambi na ngai ye Alain Bella, Alain Bella, yo, y'a l'air, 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 y'a public, mais wana to bambi ma ba, y'a l'air, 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 y'a Et alors, vous avez un mobile, vous avez un caïna, vous avez un dessin, histoire annoncée, les longs Mama Kimpi, vous avez un mois à l'impéla, vous avez un mois à réalité. À l'impéla, ok, de la moisson, moi, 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 Mote mama be yo. Mote mama be. Yo kokai na magali. Yo kokai na magali yo. Magali a mwasa mkuse metala magali bien. Soa magali bien. Magali a buka na bana mangala ba buka na lukwa soso poule roti. Tala bano ba soso a espire o yo. Ba soso estila date leka o yo. Biloko ba dimani pepe. Biloko sa makolo ya na sentimate koma lukwa plastik. Biloko mibali ba pakata mba ou ba liya buna. Yo que lo banakari, et tale kiri aba bitulo yoé, tale kiri Gloria, bitula, mama Kimpi, Nadia, bitula, Pingila, bitula, Raisa, azwa koutuna moutuna ena nda kouba onyo so ba tente ba desa animé, ba kipuaka, couple kipuaka, Raisa tala nan mwasi mounoko ze ilo kwa sperma moubali. Muno kwa Raisa pena soka zoloba. Abota, abotate. Muno kwa nana mwona ka pena lukwa mobali ya buwa. Antuka po estize nga nena lubai ka. Biso pe ato misana nisuna makama oluba ba betiste. Me ya mwa ba abi le feta ufanda na ba mitoman. Eko ota shoko mamwa mpe de mitoman Nde makambo sali biso bo baby si biso Bo mwona karina mandako luba ba bilo kwa na ba terma wana. Me kala ba mama mikolo ba mikuni internet. Ba ina ba betiste terra terra na kati internet. Tale lungi ya magali yo mwasi moko ndire Senegala buwa kaka sperma pika ena defo na munoko. Tangwa buwa kele sperma Senegala di, mamo nande munoko de tikala na defo. Tangko mwona ka munoko ezo mwona munoko moko pipe se pipa pe ata mtu moko tena batu nyoso salati. Ata moko ta zwa yo, yo, magali, elongi moshe, yo. Nzamba lingi sangai, nalu bata magali, ya ndi kolanga mwasi, nzamba lingi sana ofinga ndi mama Kongo na plas na yu. Yu abato zano ben de ben. Yu mama Kongo na jelongi mabe. Yu kukani na magali yu, okukani na maga. Maga lingi sangai ndi konanga isora, iso lingi sangai ifoku lingi sa. Na kufinga ndi loko wako finga yu. Eloko elongi kangama loko wakipuke kola yu. Hii! Salambisi ya mako kolo yu. Omu suso, glorio langi. Elongi lokwa makokolombisi ya makokoloto liyaka na li buli ya poli. Mwasi ya zanga sansi, mwasi ba rejeta, mwasi ba buwati sa. Mwasi mobali, Gloria, me yoko, hodika yope nzana, evite kwa.
na yebite na ona mona boite mobala tika star hein soit disant c'est nous c'est une ma star mobala tika opena na ba bijou no manza to kumisa ma préféré moi c'est mon bord ezanga kombo na e tala moi si obatika na defo yo batike la e mwana moi si azazemi na makila solo na makila kobota tala maman mouwei oyo ya gloria olangi moi c'est alela mwana tela mwana na mungala alela mwana tatike bembe moi c'est azui photo abatu misusu akoti mwana na ye zoba azui photo a mwana mwana wa basincha ake kosa tena na minyeti mwana na ye tala moi c'est désespéré oyo ya gloria olangi omoni yo gloria olangi komo na désespéré ki mokiba oza désespéré moko na ye o vivre na bare ya dadongonda ya nanga ya goche mascotte leke tataranga zoba akota kana makapi ya jamari lukuliati nokonanga zoba zoba penza ya mutu gloria olangi na yeba kate yo zaka statue bien mutu hein yo pe noza statue pe na moni statue za uzande keko mwa mwana mutu abota mata zange kolo lelo amutetela lobi amuluba lobi kuno za muyaka lobi kuno za muyombe tala fio ya desespera za ma position yo gloria olangi ya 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 nanga ya jibe mpiana ya na kolanga ya mampata mama mpata ya mwacha nyalanga zoba zoba yetula jembelazi kangalazi gloria olangi zoba zoba kwa wela tobo mwisa mukanda na huko lana bashamre kuna na Paris eh, lelo awa lobi awa uza traumatize yo wemi toko za traumatize na uza na mutule za traumatize traumatize sa vye de torture ta tete la ele torture traumatisme zo vivre zo vivre na traumatisme gloria uza traumatize uza traumatize gloria olangi yo za traumatize gloria olangi yoza traumatisé mutu ezali ko salate ta ba comparaison ozo sa ba comparaison e ya lokola ozo sa comparaison yozo vivre non na na malue ka mo sa comparaison na Karine mutu ana gumbi me o ama yele te Karine ya bunga na vie Karine ya zwa mukanda Karine ya bota na mobali na emoko Karine ba predotaye Karine aza mwana aboti mwana makangu te e yo yo tala predota Karine te me on est adopte que quand pour moi na kibala na ba norme neti na yo gloire au lani désespéré banda mukili banda so ezaki yo predota Karine ngo chaka dot ah mama na désespoir o toyebo zara na dot vous respectez mon inga ko bota ndenga zo kene pa na pa na ba norme te apesi bino boulot e petite a l'équibino petite a danser petite a crâne petite a l'équibino e dalo moni biso we bingola biso basikola biso na ngole bingola eza signification ni ngole eza rouge eza makila le sang de Jésus omoni le sang de Jésus biso to botama na libuma mama na makila ezongola yango wana bokoko na biso basukola mwana mungala na ngola bokoko kana Karine te boko banda banda le magali bokoko kana te Karine bokoko kana bana na misusu na ebite parce que ngaku na ko kleme karaza wana wea zoba zoba anazalo kwa babuwa ekole oba sotara sotara na ekole sarato la wana azalo kwa banu wa minyoni wana basotara sotara na ekole hii tonto waki ba amike tonto utanga baba bini yao hii tonto waki na ba kresa tso mobo mwona ya banu bakalu kwa babili saba wana ba para msusu ba simba ba sect na bango mwona bana wana baza taba bu mineno kwa sarato la basotara bu hii sobo usaka namba wana klasi yeko tunaye ba position ete et puis magali rectification mukie pardon ndeko na ngana zo senga no tika ko beka sara il faut quoi ça il faut kute yo ebi kolo sara te magali s'il vous plaît beaucoup de respect sara aza il faut kute aza mungala te sara le loko clémé on asam tabandu lo be clémé on amu ya olo to ebi ba ngote tika ko koti se so ba tula kati ya masua na biso bangala bato baza bangala te Magali rectification Sarah Azam Aza il faut écouter Gloria Aza il faut écouter ce sont des infiltrés à Katia Bangala Tika ko koti la biso ba Rwandaise na Katia bato na biso Bangala Magali s'il vous plaît le mama beaucoup de respect Tika ko koti la biso ba Sarah dola ba sio bato ba zangi bikolo ba na position te ba Gloria online Tika ko koti la biso bango
parce que na mona non ngala bazuba ngala bazoba boité bangala bazoba boité mungala linga ka valeur ko le kambongo on de to linga Karine pour la bongo Karine ya lobaka vérité attaque to bio ko pese ba million ta la même Karine sur azo kata makama ba mama na ya ta la raté ko ko mama fashion asimba la caisse blanc na ngai blanche na ngai ndefo na côté la ka mama fashion akata ka makama wana mwana na za complexité ya onza ba pambo la kai ya onza ba pambo la kai yo kasi ba kongwa mayele ba kongwa sage lokwa ba papa mi ya tembo lokwa ba mushakina lokwa ba manicole lokwa basi ba kongo tozana ba ona la chine na musa to o ba sarana la chine na lo batato arana ba ona la chine e na komi peka chinoise angwa e ngapela komi na ka ya maka na komi na ngaka shikarine nga ya ano wa mungala na komi chinoise na komi so extra chinois na kata ba chinois photo za pe na ba extra chinois ba an ba extra chinois za ne biso toko protéger kolo toko protéger leki toko protéger pe chine na komi extra chinois na se confirmé je confirme nga mama chérie na komi extra chinois dae soki na kokata ka mama fashion na ko pandémission de kolanga ya nanga mungala na ko benga nga pe na préparer ya nga cotisation en tout cas va fin du mois nga pe fona tiela ka leki cotisation libala en tout cas fona tiela ka Karine makambo ba usala en tout cas nga pe na komi na salaire na nga fona mona ka penza vita nga y mama kulutu en tout cas chaque fin du mois sur la footing arita pas wa ka miliki photo sa sous groupe ya ba mama mili karita en tout cas mama fashion soko koyoka message yo soko koyoka audio yo nga mama kulutu ya reta na semi na mama fashion salela biso groupe ya ba mama kulutu ya reta lokwa ba mama greta donc biso tozaka pona ko s'occuper na miliki ya mwana na biso talaka leki na biso ba cholaka ya kubota te ba bengaka e komba ba bengaka e abota kate terrible mwana muke mama mwana ko kisa ta 35 ans de tala ba buzoba ba mama na ozo msabino na buzoba na bino tala buzoba basi ya poto mwana za même pas na 35 ans mais bo benge o asa stérile fo bo za ba ba lâche fo bo za na ba lâche ya ba mama ba vori ya ba lekana hein bino fo ba batse la bino ba mu kala ah babo kechu otie la biso na termo te ya ba mongo ba termo na biso ba ifuku ba mukala mukalasien ba mukalasien e ba mukalasien ya Karine ba mama mukalasien ya Karine eh ba baba mama mukalasien ko oui na résonner bien baba mama mukalasien ba mukalasien ba kizobasien boza ba zoba mwana za na moins de 35 ans bebino bo bengi mwana na stérile la bota raté eh ya mon mère fashion ring ring to beti chifle biso la mama kulutu areta mini ki areta pampe sa areta papa est ici s'il vous plaît toi qui osa un homme avec un grand H au sala kanayo mais pardon papa mini ki areta pampe si areta mai areta biso to groupe nga nazo lier sa mama fashion avec beaucoup de respect ma chaque fashion sale la biso groupe ya ba mama kulutu areta o ba ko s'occuper na ko lier areta ti a ko ça 18 apo nzamba linga ba tulo ko a biso ba xela biso pe 18 ans d'âge wana to ko le kapé 18 apo le ko to zo soa soya ya mwana biso ti a ko ça 18 ans kale so areta ko lier areta ko la ta areta ezara mabuko na biso ba mama kulutu ne c'est pas ça ma agreta c'est pas ça ma agreta ma kulutu areta c'est pas ça ma chérie peut m'appeler tout à l'heure dans le bien mot n'encore à mon amour canaille ok les qui d'abord soit moi si n'a mobile né bako somba kamili qui a retenté bako somba ka papa sa retenté bako somba ka bijou a retenté kutu ya bijou de abou mon aigle action oh il a été poigné moi la bota ma langolou et ça les kabou angolou et elle kabalou pimba moka kosua disons la bouza tombe à moka il a bota ma la moka kosua moka ko soa soa moka ko soa soa moka ko soa soa moka ko soa kali ya bota mala moka ko soa e bakanaka moka ko soa ni teo moka ko soa bakanaka ngote bakanaka lupe mbate babeni ya ngonde lupe mba mwana bota mala moka ko soa soa moka ko soa iso e moka ko soa iso e moka ko soa ya ya e aye, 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 aye,
Allo famille, bino mo bolandi ba audio bolandi biso tina suka. Merci beaucoup Nathan Abino au bozwaki bolandi biso bande konanga avant que quitter vidéo oh, s'il te plaît please. To aimer vidéo, to tchama commentaire et ça la biso bien. Tant botera ba commentaire et pour ça la biso que toi il sumba la sima ya koya le susu ko lobela bino le suna katama bi ya Star TV. Tant bo komanga moi elo koné na lobako ma bitibe bande konanga et pour ça la biso que toi ba ki un koto to lobaki bien koto to lobaki bien te voilà. Yo moto singa bino bande ba commentaire na bino bande konanga et ça la nga ma bien makasi minga. Ba bi merci beaucoup. Au pas intéressé assurance maladie na assurance vie. Bande konanga ko bo santé contacté toujours ma bi ya Star TV. Pourquoi pas n'a pas sa bine numéro yande la so Yannick Assurance, voilà. Babi so n'ingi li banga bande konan ko hésite te li manga téléphone y zahana, zahana offre. A konti ko zahamwa y loko na, voilà. Merci beaucoup balandien sou dan katama biya Star TV. Ce que le sou se zahana konta komite na biso, pourquoi pas to ya tout fonce ma caméra tout loba. Yo bande konan ko bo san tout s'abonner. Pamba te tong emission mso ko ya bande konan ga, o zahamwa en souplicité, voilà beaucoup pas d'accent. Merci beaucoup Bamoureux, merci beaucoup Bamoureux, tout le monde embalasse ma papa. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Il y a bicho ici quand vous voyez. Bon mon ba Star tout bonnga ka. Nga mon on a ça. Ba fan na ngai, ba bonnga nga ba bonnga ya boui. En tout cas, vous abonnez. Vous abonnez massivement à Mabi à Star TV. Il y a mon abino if na ko ka sentiment. Nga sona ba ka lika mo mon tu na penta penta. Eh balubi bon bon s'abonner, bon s'abonner, massivement, na ma, Bia Star TV. Oh, y'a que s'abonner, t'as qu'on raté. Pour la nina qu'on raté. Ou qu'on raté, pour, ou t'as la théâtre, ou t'as la gagité, ou t'as la émission, t'es. Y'a un tourbi, bon s'abonner, massivement, na ma, Bia Star
TV. Show up, boy, shine your kanjika. Be a man, I ring here. Money, you're coming, copper, shanga, pass, I do.